Tata Simoni Kimbangu kotinga bisote oh oh na pasi oyo. Tata Simoni Kimbangu kotinga bisote oh oh na pasi oyo. Kama bakutana kina. Spécial 4 janvier 2021, 61e anniversaire ya martyr de l'indépendance ya RD Congo. Makila ya bana Congo etangaki pona kozwa kipwanza ya biso. Likambo ya kokamwa Papa André Mbenza Kiangani, conseiller direct ya Mokonzi ya Boule en charge de développement et économie de l'église kimbanguiste. Mokolo yango pe aponaki po ete akende kotala chantier oyo epesamela fanfare kimbanguiste ya mokili mobimba. Emonanaki ete mosala esalemaka lisusu te. Biso bonso toyebi ete Tata Mokonzi ya Boule Papa Simon Kimbangu Kiangani azwami na mobembo na mboka Mokonzi Kinshasa. Esengeli na ba musicien banson balamuka na mosala moye mopesamela bango. Tolanda maemonson makoleka kuna. Toyeba ete na sima ya bilili ezali bongo Papa Pekos na lisungi ya Papa Héritier pe Papa Papillon na montage Papa Ziko Biangemba. Na elobeli ya bino Maman Godlive Masiala Isambo Shimba asungamaki na Maman Germaine Kenda Diafwila. Fumanda oye! Oye! Fumansiku misiku oye! Oye! Fumamanda bongole meso! Mweni! Kiese foka kiese ko! Kiese! Tusam. Na bolingo na bino misatu Nzambe Tata Nkolo Yesu Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Mosantu. Papa to tondi to kumisio Nzambe na biso batelaki biso banda butu komisi biso na ngonga oyo. Nzambe na biso tokoloba nini papa? To sengi merci Papa Mfuma Mbanza Nkolo Yesu. Onyati lisusu makolo na yo kati na chantier oyo opesa kina faki papa. Koti kati na siko oyo totie likia ete oyo nyonso ya mabe yo nyati yango. Koya na yo pe programme na biso na maboko na yo papa. Totiki yo moko tambusa biso ndenge ezali mawa pe bolingo na yo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Amen. Mu 2019 papa dia moko tutela. Tokala mono Papa Goril, Papa Philo et Papa Solo. Papa Philo a joué la maman chantier. Pour la maman chantier, papa y a niveau Papa Philo. Monoka kanga chantier ben. Mais ben nous la belle tata benza. Ben ba musicien la belle tata benza. Louisa na. Benza. Ben nous papa benza. Benu la bela Papa Mbenza. Papa Mfambanda ndivyo mono mundu lisongele Papa Mbenza. Dulako pasi magangana ndivyo mono mundu lisongele Papa Mbenza. Nuno tulimpara ni kote bemengi. Betu tutabela Papa Mbenza. Papa Dodoko. Tokotanga nzembo ya bayuda oyo ya tukumwambe na mitano. Tukubana na iteni ya liboso tukosukisa na zomi na misatu. Na komba tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Papa ya liboso tozali bana. Olimbisa. Olandi kotanga na biso na kati na psom. Wana ezalaki pa na bango kuna bayuda. Ndenga ke sala melaka kuna mingi yango pe sala melaka. Na psom etangi bien. Elobeleli pe ka makambo ya ndako. Biso toyoka ki yote. Butampanza lobi malamu. Papa lobaki soki oche lokolo longoli biso pe toche wana. Oye kati hapo. Na mwana tulali na mabele papa olimbisa biso. Naza na maloba mingi te. Faki oye. Oye papa. Faki oye. Oye. Faki oye. Oye, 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 sentir ya papa toujours en avant, coûte que coûte. Merci, Ayambo. Malobi ete
toyambi bolimbisi ndenge tosengani bolimbisi. En 1989 ndenge bapapa bali kofanda 5 mois balobi ete sikoyo Lungomba todemare ere mosusu oyo ezali ete ngonga oyo foto banda na misala papa ndenge nayo kozwa exemple oyo tozokozwa lelo oyo bagrande puissance du monde po ete bakoma na niveau wana babandaki nanu kozala makasi na mabondeli yango nde nasalaka bino faki boza ceinture na ngai nalingaka kutu te eke bokoya na badesordre oyo ezangi ntina te esika wana mpe bafunga ndenge ndenge alobelaka ete yango ezalaka ete na bagroupe mosusu tozalaka mpe large kosala eke oyo nanu bayambi ye te na faki tozalaka street soki nanu bayambi yo te mwa yo osimba esirima likambo ezali wana ndenge papa ndenge nalobelaka yango oyo aza na likambo tata nzambe na ntango wana tosengani bolimbisi fo kaka toyamba yango mpona mokolo na lelo toyambi ngai te papa Simokimbangu Kiangani ndenge azongisili biso mosala sikoyala biso awa ye moko papa Simokimbangu Kiangani alobaki ete papa Mbenza okolakisa bamusicien place mpe bokosala na bango elongo ngai shina fongoli motema badona Bolala. Bolala. Kono bifula. Tika ete tozongisa matondo na mateyi oyo asili kopesa biso okombe ya tata mwana pe tata Molimo Santu na kombe ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu